Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Boyei bolamu na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo, bandeko balandi, totombeli bino mpenza boyei bolamu mpe bongo bolandi bolamu. Matondo mingi na bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo na nzela ya chaîne Vomu Television. Bino baye bozwaka libaku ya kolanda biso awa na kati ya République démocratique du Congo to mpe bongo na libanda na bisika nyonso bozali kolanda Vomu Television, etando ya yambo ya baindo, etando ya bonso mpe etando ya bwania. Totondi bino mpenza botondi. Tobosani te ete na kati ya emission ya mokolo mwa lelo eyebani ete ezali emission oyo ekoyaka okati ya mabota na bino na ntina ya kotangisa bino, na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso baindo lolenge yango ekotambolaka kolandela bongo calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso baindo, na ntina ya koyeba lolenge nini mokili na biso baindo ezali bongo kotambolela. Nde wapi tokumbelaka bino lisusu bongo bamanaka ya motuya na kati ya emission iye mokolo mwa lelo. Esengi toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkando 20 na sanza ya mitano, bosukisi bopemi ya mitano, mobu monkama na 32, kaka na eleko na biso ya mibale, eleko ya kianzu oyo tosilaki bongo kokota. Matono mingi tokosukaka wana te na kopesaka bino kaka bongo manaka ya mokolo, kasi tokokumbelaka bino mpe lisusu ya libongo ba événement du jour. Nde mokolo mwa lelo ya le 2 février 2021, nini oyo tokumbeli bino le 2 février 2009 ezali mokolo oyo président Kadhafi asilaki bongo kokoma mokonzi ya Union africaine. Babengaka ye roi des rois, pamba te lolenge oyo akambelaki nde etindamaki babenga ye bongo. Kasi lelo président Kadhafi na mosui tozalaka na bango lisusu te, pamba te bazonga na mokili ya molimo. Lolenge bazongela biso na bino toyebi lisolo ya liwa ya Kadhafi epai ya banani, na complot ya banani, ya baye oyo balingaka te bolamu ya baye. Nde wana ezali bongo événement du jour oyo tokumbelaki bino lisusu mpona mokolo mwa lelo na kati ya émission na biso mokolo mwa lelo. Kasi lokola na kati ya émission ya mokolo mwa lelo manaka ezalaka ya mingi, sikawa tokomi na ngonga oyo tokokembela elongo mpe kotombela bandeko na biso baye babotami bongo mokolo mwa lelo, babotama elamu. Kasi tosengi na bino boyoka zuwa te, bolimbisa ngai mpo bambotama oyo ezali mokolo ya lelo ezali bambotama moko extraordinaire. Bino banso boza cher mpo na nga, bino banso bozali extraordinaire baye bolingaka na manaka na bino ya Vomu Television na kati ya émission mokolo mwa lelo. Kasi lelo mpe lisusu tika tomonisa kilo yango, tomonisa esengo yango na kotombela bongo bambotama elamu. Yambo na bino banso bisika bozali, bambotama elamu, kimia ya Mfumu Kimbangu ebakisela bino mikolo ebele na kati ya mokili, na ntina ete bokokisa maye boyelaki. Kasi tokobosana te kotombela mbotama elamu epai ya mokonzi na biso Nengwa Ngonda Kiako Kialakio, bisika bozali, bambotama elamu na bino mama. Esengo etondi ngai na motema, ezangisi ngai lolenge nini nakoki kobakisa maloba mosusu likolo ya mai oyo tosingi kotalisa bino. Soki nayebaki koyemba mama, nangaki nayembela bino. Kasi tata moke ntango akelaki ngai, apimelaki ngai mongongo ya koyembela, pamba te mbala eleki tomekaki mwa moke koyemba, toyoki bato balobi toyebi koyemba te, yango totikali na biso. Yango wana mpona kolakisa bolingo tozalaka nango epai na bino Nengwa Kiako Ngonda Kialakio, tokotika kaka esika na bandeko na biso ya régie bakoka kotiela biso loyembo oyo tokokembela mbotama elongo na bino. Mbotama elamu. Mbotokeno mbote. Mbotama elamu. Mbotokeno mbote. Mbotama elamu. Mbotokeno mbote. Mbotama elamu. Mbotokeno mbote. Matondo mingi bandeko balanda Vomu Television, touti kokembela mbotama elamu epai wa biso mokonzi Nengwa Ngonda Kiaku Kialakio. Bisika bozali bambotama elamu, toyebi ete lelo eza ya koyinda. Lelo tokolia mikate wana oyo mama alembelaka biso na bajiba oba wana. Mpo na nini te eh, mwa moteke bakama likolo na mwa liboke osala biso mpenza malamu. Matono mingi mama, bambotama elamu na bino bisika bozali. Lisusu tokotombela mbotama elamu epai wa bino papa wa biso wa motema, tata Mansoni Nkosi Lusiela. Bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo oyo bayike babengaka tata Mansoni Nkosi Lusiela CGK na kati ya kabu ya bisielele bikula ye mfuta. Papa, bisika bozali, bambotama elamu na bino, pamba te soki bandeko balandi basepelaka na tata Mopeto Monamu, ezali na lisungi na bino nde bondimaka biso toya na mokili. Mpo na nini te tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino lisusu mikolo ebele na bomoi na bino? Lisusu tokotombela mbotama elamu epai ya Nengwa Maleso. Bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo, biso tobengaka bango mama leki ya bana. Bisika bazali, babotama elamu na bino mama leki. Kimia ya Mfumu Kimbangu lisusu ekoba kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino. Kaka na kati ya kosepela bongo bambotama ya bandeko na biso babotami bongo mokolo mwa lelo, tozali kosepela lisusu bongo mbotama ya moko ya biso ndeko na nkombo ya Nengwa Mayandu, wapi bango bazwami na eteni ya Kazangulu na mabele oyo Ngunza Ngemba bazali bokati na kokamba na eteni ya Kongo Central. Totombeli na bino bambotama elamu Nengwa bisika bozali. Kimia Mfumu Kimbangu ya Tata Mokeli ebakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Nde totiki esika na bandeko na biso ya technique ya regie to kokembela elongo na bino bambotama ya mokolo mwa lelo. Tosepela. Matondo mingi na bandeko balandi ya Vomo Television. Towuti kokembela bambotama elamu kobanda bongo ya biso bakonzi kitana ya baye oyo bazali bongo motuya mingi mpenza mpona biso mokolo mwa lelo. Tika tobakisela bango milolo, tika tobakisela bango mapamboli lisusu likolo ya bomoi na bango, na ntina ete Tata Mokeli akanisela bango na mai oyo bayaki nango na mokili ekoka bongo kokokisama. Ya solo, kati na emission iye mokolo mwa lelo tokosukaka biso na bino wana te, tokumbelaka bino lisusu oyo ezali bongo ba événement du jour. Tolanda événement oyo na bokebi nyonso, pamba te na nzela na yango ezali esika wapi tozali kozwela bongo mateya oyo ezali kosunga biso na kati ya bomoi na biso. Totiki esika na bandeko na biso ya régie batiela biso élément oyo tobongisaki mpo na bino mokolo mwa lelo. Tolanda. Na, na, na programme ya mboka ebongaki na université batia mabongisi ke bana wana basalela kigenie na bango, bayekola mpenza mabele na biso, bayekola mokili yango bango moko, bayekola babimisa eloko na eloko mosala na yango, nde bongo tokokela. Me bakobimisa ndenge nini? Toza na machine te. Omoni ntango bazoyekola wana, Problème na ngai ezali to s'associer. Le monde se partage Eh, aujourd'hui. yoka nani. Tomonaka moluba abali moswahili, mongala abali mokongo. Mpona nini na Wana sur le- ozopesa yoka- yoka- makanisi yoka nanu na papa bino. Nkosi, s'il vous plaît. Sur le plan échange ya batechnologie, tozomona yango. Pourquoi on ne prendrait pas, ndenge olobi, bana na biso bayekoli, baétudie baminerai na biso siko mpo mettre yango en application pour que batransforme ekoma micro oyo? Lokola toza na moyen te, tosombi machine mpe pa mondele, tosangisi, totransforme eko micro. Yoka nani. Parce que biso toza na matière, mais toza na matériel te. Matondo. Moto ake kosomba kaka ata machine ya fufu, hein? Aza na handicap ya liboso, parce que machine wana obanda kosomba yango, kosomba akokela yango te. Basi batangi bakelasi wana, basali na yango eloko te. Eloko nini tosengeli toyeba? Tokosala machine ntango nini? Machine basalaka yango, ebongi toyeba histoire ya évolution ya technologie, ntango nini machine eutaki. Oyebi mo wana machine euti na nini? Na verbe mâcher, kotafuna kaka ya monoko nde ebotaki machine wana. Ozomona yango sikoyo, parce que konika, onikaka biloko te. Donc baesclave oyo bakendeki na Amérique nde bato bake kokolisa technologie kuna. Donc tobandelaki awa. Eloko ya liboso toyeba ke est ce que tosi topelisi moto? Biso toza nano na moto te. Toyeba kopelisa moto. Ntango topelisa Matondo mingi, bandeko balandi ya Vomu Télévision ya solo. Manaka na biso ya mokolo malelo ebandaki, ekolaki, esili kobendela yango mpenza suka. Tokoloba nini epai na bino bakopesaka biso ngonga mpe ntango na bino? Botikalaka ntango nyonso branché na chaîne no Vomu Télévision, mpo na nzela na yango nde ezali kolakisa bino ebele ya ya motuya oyo mokili ezangi koyeba. Ntango mosusu mokili eyebi kasi elobaka yango te, mokili eyebi kasi eyokaka yango te. Yango tobisaka bino ntango nyonso, botikalaka branché na chaîne no Vomu Télévision. Mpe totondi bino botondi, tobosani te kotonda lisusu bongo botondi na équipe technique mobimba ya Vuvamu Télévision. Butu moi baye bazali kosunga biso po ete tokomela bino kitoko liboso ya bitando mpe na kati ya bandako na bino. Wapi tolaki bongo na tata Kwaku ya Kalau na nsima ya kamera, elongo mona tata Futila Mayunga, elongo mona tata Zubila. Totondi bango mpenza bongo botondi. Nkando elamu na mabota na bino na komafumuke bango mpo na biso na bino. Tokutani na mbala ya nsima. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele.